La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Mututu aebike Naomi Lokwa esi bolongola ye na SB. Na SB esi bolongola Naomi Lokwa kala. Alors so bolongola Naomi Lokwa boti ko yo latisa bero wane pa Belleville. Belleville asala bino nini? Belleville abomela bino nani? Belleville ngo bofinga kaye me faso bobanga Belleville non bo ana somo abela. Lelo penande na o confirmer que non na SB bo alara na somo ya Belleville. Bobanga ka Belleville azwa ata actrice to acteur na bino moko. Et là c'est que bobanga ka penza Belleville, bobanga ka penza ba na bino ata moko ke ko jouer kuna po boyebi ke soki ka mwana ke ko jouer kuna auzonga te. Boyeba yango, yango bobanga ka bela. Comment c'est possible bo Monica ka Naomi na Linda et ce qui peut bakuta na kina tournage mbala moko boye bo bandi koloba asorola kina Belleville asali appel à 1 heure du temps asali bo mais Naomi Lokwa za actrice asa comédienne so Monique kuna bo benga ete bo vandisi ka nde bo sala ka Linda bo vandisi ana posa jouer ana posa zwa mbongo amoni ke bo isolé asani avanda na kapona bolingwa sila pona bolingwa baba cook avanda na kapona bolingo na bino to avanda na kapona bolingo nini. Mamae 2024 Gavker to Yelibino solution. Bon ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to Zalina solution. Yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali si ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi. Ebongo oyo etali loposo vergetu babengi nduta olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Tozala pe batu. Affaire à Linda ezalaka boy. Tala tant que Michou a ozalaka chefu, ndebi mo bien ke chefu. Tant que Michou a ozalaka chef ten ya SB. Boye ba ke bo perdre ba comédienne, bo perdre ba actrice belé. Tant que bo tsaka Michou chef. Po Michou ana ba exigence na ye. Michou ana bandenge na ye. Siko jeune fille moko tala ke biso so toi génération moko. Yo bati o chef ngo bando salo ko ko dominer. Boye ba ke bando kenda ka boye. Bo bando zala ka boye. Naomi Lokwa bino moko bolongola ye. Bino moko bo isola ye. Bo isola ye kande makaba Linda ezalaka ya Linda ezalaka ka boye. Si mamba Linda ezalaka ka boye. Oh Michou oh Linda bobenga yesu na ba film ete mona bata vanda tali musa na ya jou. Oh ye oh musa oh ya yela na TV za yango wana. Siko bobenga ka ete avanda na ka pota la razi la rabino ti mukuru bobando benga kai. Mutu na mutu osala shwa na ye. Mutu na mutu osala shwa na ye. Mutu na mutu osala vi na ye. Soki lelo Belleville akozwa Naomi ezape mabete. Ezape mabete. Naomi olandaka peut-être place musaleza. Soko boyi na bino Naomi Belleville sani.
So boboyi Naomi ake na ye kobeta porte kuna baboya ye babengana ye baobengane te o 2025 tokobengana mutu te oye okoti okufi olongwe obeli opemi botika komema kombo ya Belleville na ndengo bomemelango kuna likamuki ekoma kaka Belleville bobangaka Belleville mais botande boyaka kofinga et ça montre que bobangaka ye po bozaka likamuki Belleville bino nyonso bosaba live po boloba abengi Belleville ngasa munguna Belleville ngasa demo Belleville ngasa munguna bo fait comprendre nga emsu na comprendre te siko pourquoi bobangaka bana bino atako solo la pamba na Belleville e bangisa bino siko Belleville ngasa munguna tondeni amunguna andoki talande bokotisa désordre na théâtre talande bokotisa mobulu toujours ezalaka na ngambo SB bozoraka vertige soki likambo bino na bino kuna boswana boye nango na réseaux sociaux acteur to actrice na sala soki loni boye nango na réseaux sociaux bino bozopanza SB si la longola pouvoir na Michou bafi wana nyonso baza bango nyonso génération moko bapesaka bokonzi na muto amilakisaka te bapesaka bokonzi na muto azalaka simple muto bomonika aza simple aza mpe kuna aza simple opesi azala chef akonza baninga bopesa Michou aza na baexigence ebele affaire Naomi loko tobandaki onka a na internet Naomi na Michou eloko boyeba te Naomi na Michou babima dana mobali moko ata boya boyebisa biso ezala lukuta ezala kimbanda deja eza na kati donc tango kimbanda eza na kati Naomi olingana ete Michou azala chef na ye na boulot olingana ete et puis Michou soka za chef na Naomi na boulot abando linga sala makampu mo boy o Naomi abando se prêter po bango mbaye da bazala mwasi bazala da bambanda babima dana mobali moko babima dana mobali moko lelo tolo baka Naomi mais toyebake baléance na bino wana pe bazoya toyebake baléance wana pe bazoya bango pe bazoya mabe lelo tolobi te bozasu na problème na Michou fimo na omona kazo jouer kune pa na bino na bosani kombo na ye aza kimia boye aza pena kimia même là teline ozomona ke oui aza pena mutu moboye aza kanyana ba matalana te bato opesa ba chef bango wana bato opesa ke bazala ba chef bango wana bango nde ba guider baninga bien mais bino bozwi chef bolatisi Michou ano na barando na baninga na ye bolatisi ki chef botika kombo abela na munoko na bino esalaka nini bozala na kabela mutu akosola na SB na bino Belleville yibi biso Belleville yiba bino bana na ndeni o borevaka bana biso bareve bana bino o bayebo jouer te wana linda longwa na SB malgré yebaka na yazaki na batala na ye bomba maka bomoni linda ndenge basali e pa Belleville bomoni linda ndenge Belleville a formé linda lelo soki Naomi na bino wana bolobi ke Naomi aye na SB alongwe SB ake na famille bota bopesa pe temps bomona pe ndenga obando jouer Belleville azana pona musala Belleville azana pona ba aventure te Belleville azana pona ba rando inutile obino bozaka nango te ya azana mingi pona musala de soki Naomi albuni ke alongwa na ye aya koto pona bulo muto obengane pa ozala te muto bengana Naomi pa ozala te eza musala aza comédien azaka comédien sila te aza comédien faut jouer partout azaka ya sila te awa Michou tanga longwa ke pa dinana na sala ke émission pona yango bana balekaka na TV po baya koloba pona yango si Michou pa longwa ke pa dinana Michou pa longwa ke pa dinana mais bino bokoma banga batu balongwa kuna ndeni so mutu alongwe kuna bozwi paniki bino nyonso bosali be émission mutu soka alongwe kuna bozwi paniki bino nyonso bosali be émission bobanga nini
eya musala muta ye musala soki muta longwe alongwe remplaça koya bo former ba remplaça bolingi te bomoni Belleville ndenge forma ba remplaça Belleville a forma Belleville azo continuer ko former chaque théâtre bozo elongi ya sika azo former bato ebele bino bolingi ko former te kaba o boza na bango wana bango ka boa na bango boli ko former bilongi ya sika te boli ko former ba actrice to ba acteur te mais boza wana ka pona ba makambo ko inutile boza wana ka pona lobaka boza wana kaka Belleville do boza ka ko contrôler Belleville eza nini likambo lokabe Belleville aleki Belleville asali boye Belleville ndoki Belleville bobanga elakiseke bobangaka Belleville bovanda na makambo na bino bana na bayaka théâtre bayaka te mpo bakoma bapropriété privé batu bayaka théâtre bayaka musala esimbi avandi musala esimbi te akepe kote mosusu bino boadora bino le bomona daya bata famille bota baadore bacomédien bino nde boadoraka bacomédien boli koadore bacomédien na bino yango na soki likambo bino nyonso bachroniqueur bobimi na réseaux sociaux boye bobandi koloba boye bobandi kofinga bomona mpe Belleville yango bofingaka ye mikolo nyonso bozofinga me ye musala ezomata boza na tout moment kofinga Belleville en tout moment kofinga Belleville loko eloko mosusu mais Belleville ye wana bofinga ye me musala na ye ezomata ekita te azo continue ba théâtre na ye azo continue na bana na ye aza l'aise azo continue mais bino bato bofingaka tala nde boza stable te bozo boma musala sila nayebi te sila kangama na bino po anini nayebi te soki ye moko aosentir te ka musala na ezokende na okita na oyeba te sila musala na ezokende na okita ovandi kaka bozotala pena musala na ezokende na suka ozotala pena ndenge musala na oyo ezokita movandi ozotala likola bacommunicateur likola bato balobela yo soki lelo Naomi mpe akoloba longwa na ye grâce mpe ya bacommunicateur ya SB boyokaka likambo oyo Naomi abibi na mobala mishu si bino nyonso boya ofinga Naomi awa bino nyonso bofinga Naomi awa boza bacommunicateur me botombola mutu moko bokitisa baninga musu botia baninga musu na se bino nyonso bacommunicateur asila bobangaka mishu tomona ma Teresa yalo tomona boza ebele oyo tokotanga biso bakombo te tomona nde boya kofinga toujours Naomi loko bolobela Naomi loko mabe bolobela Naomi na réseaux sociaux mais bobanga mishu botombolaka toujours mishu SB ezaka ya mishu te SB ezaka ya mishu te SB eza ya batu nyonso baza wana bajua kuna baza bacomédien na bino mais bino botombolaka toujours mishu likola makambo nyonso mishu aza likolo ya nyonso chef yende chef bopesaka mishu bazeli moko ofale pa bopesa ye bango nyonso bandenge moko bango nyonso baa bacomédien baojue sika moko baza ndenge moko epa ya nani ya Belleville Sylvie sekazaka siège est-ce que bomona batombolaka ye nde bino botombolaka baozwa bango nyonso ndenge moko mais bino en dehors ya musala botombolaka mishu en dehors ya musala bozokitisa baninga Naomi abimi na mobala muninga Naomi aza mabe bino Naomi azalaka mabe na nyonso Naomi aza mabe me kaka bino moko lelo boye lisusu Naomi kutu atekisila Naomi aza traître kaka bobono bimisaka ba traître epa na bino soki bokocheke comportement na bino te yango nde bando sala bomona mutu nyonso azaka traître bobando mona ka mutu nyonso traître mutu nyonso ka azolia azofula bobando mona ka bongo
botika comédien botika ko adorer bato ba yo jouer pa na bino yo on évite so bobangaka ba comédien ngo tondeni boni ko adorer ba mbona biso ba adorer bango pour nini bozo ko adorer ka bango yango so ba longo esalaka bino passe na motema. Linda va longa bofinga Linda combien de fois? Linda zala maltraité pa na bino. Bo fingi. Après eko longwa. Mais bo kangami kana likambo yo ba sololi iner dita bo yoka no yagola. Esoki yagola so komoneza so yagola bo yoka. Bo kangami ka ba sololi iner dita bo yoka. Bo yoka aw. Likamanga iner dita bo kangami na ngoka sondeni. Pendant qu'on soit 250 avant, mais na minute oyo, nazo soit $200. Aibisi nazo soit $200 par semaine. Yo fandi kuno mikumi sa bonbon. Yaka koto yo pozwa mbongo wana. Na omela te na boy na omela maite puska. Na boy puska be na omela maite. Na lingite na omela castel. Ok? Ye Linda sali ke abengi Belleville. Belleville na Naomi basololi. Tango bolo baki basololi 1 heure du temps. Linda qui est partie raconter que na suis déjà Naomi pour basololi na Belleville 1 heure du temps. Ba convaincre que aya bino boba na chama itomela. Bino ba vrai à mams. Tango Linda déjà tchepon. Linda a tchepon. Linda a tchepon. Achepon basololi na conférence Linda Belleville Naomi 1 heure du temps. Et puis Naomi Linda qui obeta lisolo qui a gagné Naomi kala mingi te na ozwa Naomi aya et pas na biso na convaincre que bando futanga $200 mais na minute ya koki koya po ba ko futa ye $200 par semaine. Mino boy sangana mela mai. Talande bazwaka taboyoki bino moko boyoki ya gola. Talande bazwaka vertige. Naomi yango bokumisa yebi kutata ko jouer te. Mais Naomi yango yebi ata ko jouer te. Naomi oso Belleville azuye eza musala makasi. Soki Belleville azui Naomi eza musala makasi. Eza musala pour faire banana ko éduquer no na molimo partout. Faut banana ko éduquer no na kota théâtre. Faut banda ko yekuse no ba azala bando yekuse ba émotion bando yekuse bakambu nyonso. Boyoki kaka asololi na Belleville 1 heure du temps na téléphone. SB mo mbezui panique. SB mo bimba. Ezui panique. Ba audio ezali bozaka ba audio ezali me botia ba audio yango te botia ba audio bino moko bozo boma SB na bino moko bozo boma. Est-ce que hier zalaki yo muto solo bake bazui temps penza ya ko solola na Belleville 1 heure du temps Linda ke koloba bwebwe ba audio o Linda lobaki wapango. Ba audio oyo ye Naomi lo kwa sola kina Belleville 1 heure du temps wapi yango okumono kwa mutu mobwe olata sila na mutu bino nde bozo boma musala sila. Donde Linda longwa na SB pona bino Linda fakangisa bato ebel akangisa bato SB nyoso binemi. Nde Linda longwa na SB pona bino Linda kosola jamais na Naomi lokwa. Akosola jamais na Naomi lokwa. Boutika ba artiste bazala l'aise. Artiste ko kende sika nyonso alingi. Boutika bango basala musala na bango. Na ebite sila nda pesa bino courage ya koya koloba toni na yeba te. Na yeba te. Po Belleville lingana na babiloko te. Nomi yango aza dilt. Aza libre osala o alingi. Est-ce que s'il a signé ça bango document
O kete bo signer mukanda o moyebo ke jouer place musu eza te fo bo jouer ke pananga si la signer ça bango mukanda te a signer ça bango mukanda te bimisa ba voice nde to yoka yo nde pene ozoboma musala bel ya esila bisalu ezaka makambo botala bino moko bata SB botala bo partager lenga na vidéo oyo bo partager s'il vous plaît. Toko mopesa abino ta conseil na ba stratégie botala banda année et banda ki SB combien de problèmes o ebimika ke pa na bino kuna banda année et bandi bozo siko bino mo bo comparer na famille bota na bino bo se comparer banda année et bandi combien de problèmes o ebimika ke pa na bino kuna de bino makam na bino soki Bellevue azate mabe ezali surtout ya gola munokone ezaka Bellevue asali bimo mona Bellevue ngo muninga na bino to Bellevue ngo mwana muke to Bellevue ngo bulaka sila na vie na ye to Bellevue ngo nenga vandaka na bulaka bato sila na vie na ye Bellevue azana kate po bule bato sila Bellevue azana kate po na mutu na ya tsaka kete bato mo ba jouer ke pa sila ba comédien mo ba jouer ke pa sila il faut na gagner bango comédien nini o jouer kuna o akokani na ko jouer na Nikita o akokani na ko jouer na Tegra o akokani na ko jouer na Myriam kutu Myriam o ba former sika comédien nini o aza kuna na SB o ako jouer le kwa bano ba o jouer na famille bota à un moment donné botika ape ba makambo susu à un moment donné botika ape ba makambo susu kaka yo moko ba audio kutu ezali ngana fandaki bino moko bozwa na makambo sur internet o fallait pas réseaux sociaux et yeba et na makambo su fallait pas réseaux sociaux kutu yeba mais bino bozaka so boyoki point kuna na ngambu na bino bokimi na ngombangu na réseaux sociaux bino mo boyela biso ba makambo bino mo boyela biso ba makambo na ebite bata SB bato asila ba cook bozomona teke ba communicateur na bino ba bebisila bino musala baso bebisela bino musala bino moko bolongola Naomi sans le savoir bino moko bolongola Naomi bozoya kolela na bémission tolobaki boye Naomi kutwe mais Naomi yango bino mo bolongola eti natela bino bozela natela bino audio boyoka ke bino monde bolongola Naomi bozela lukela bino audio moko natela bino awa esika bo comprendre que bino mo bolongola Naomi ba communicateur na bino ba finga ba tupampa ba tupe bana ba dignité na bango mutu pa zo batela pe ba valeur na ye mutu nyoso to linga ba yaka ko finga kaye na TV mutu nyoso ta ko linga ngo boko baka ko ya ko finga ka batu si mura benga na yeti mura benga na Naomi na SB boyoka jouer place sur lingi so niveau qui pas Bellevue ne ba influenceur qui ba foutera bien par rapport à mbongo yo zo ya mukena SB tu es libre de faire ta vie tu es libre de partir carrément nazolo ba au nom de SB boyoki nazolo ba au nom de SB boyoki quand on dit SB linda nani mura loba ngo na kombo ya SB do mutu moka bimi na eka ye na loba au nom de SB est-ce que dabo mona mutu mo wa bimi na loba na kombo a famille bota bozo bomela sila musala ata kutu bazalaka ba communicateur ango na lolenga boete ezaka sila te muta gera SB ezaka ba konzi na ngo pe ba gera ka sila na SB parce que SB est société. Moi, je parle au nom de SB. Naomi, tu es libre parce que tu as été influencé par Linda. Yo mo ma solo qui na Linda à propos de SB. Ba benga ki oke rejouer ba Bellevue. Et ba kameo déjà une fois. Sikoyo affaire o eza pona nini komona kaka oyo bamoni Linda na Naomi basali video esika vertige Jésus bango yango wana do makambo nyonso ebimi ezaka po bamoni Linda na Naomi loko basali video do epana bango nde Linda na Naomi loko basali video boye SB baby mitema na bango baby donde babangaka sinani Bellevue ndeka bamoni Linda sali video na Naomi loko boye mabe koti nde bomoni be monsieur salami 45 55 65 félicitations Bellevue Kandi oza pena likolo tolanda bolande banani bazoboma musala bino moko na appel conférence yo na Bellevue plus d'une heure de temps
oyebi makambo nazoloba oyebi nde babomela moto oyebi nde batiela na se olobaki eza oyo bato bazokanisa te tobomela moto totika histoire wana ebima na toile te e baye kobenga yo pa Vincent po apesa o programme ya tournage olobi ke oza na tante oza na makambo na ozosala et du coup video yo kobima oke kojouer na bana ya Belleville bana na oyo jouer na bango ya Belleville bamare ya wana tolanda bemission na bango basala baloba bango bakoki kojouer na bana ya mama mosusu te oyo bafingaka mama na bango tokoka badire na bango ndenge baloba donc ntongo yo ndimi kokende kojouer na bana wana c'est-à-dire ozalaki deja na makambo ozosala oyebi le pourquoi ojouer na bango eloko ekamusanga na affaire oyo moto oloba bo aza communicateur jamais koyi kokonza bacomédien jamais koyi koloba na comédien ajoue na oto ajoue na ote soki yo musala no eza ya communicateur bafutaka yo ye a comédien musala na eza ajoue apesa mayele apesa makambo mpo bafuta ye siko yolo ebanda boni oya koloba oke kojoue na bana wana epi bajouaki mpe na SB na famille bota te bajouaki esika mosusu oyo babengaya bango bakende bajouaki siko bozo kolimite bacomédien comédien moya joue esika oyo alingi eza te mpo ane mpo bacommunicateur bosalele bemission bino bojoue a théâtre te bango bafuta maka po bajouer tete bino peut-être boya bosali bemission na bachaîne na bino bogagner quelque chose mais bango po bafutama esengaka bajouer théâtre siko soki bino bozopekisa bango akende boye te ajouer koto te po banaye bafuta bango mbongo bino bofuta bango mbongo po ya koloba ke oke jouer kuna fale po soki pardon tolanda bandeko nanga en tout cas eza pas nayokelaka sila mawa et puis le même jour babengaki pa Vincent okende kojouer na SB oboyaki po okende kosacrifier SB otourne na bana wana na dans tout ça babomelaki yo moto bavideo ebimi oyoki ata motu moko asaelango makele na réseau sociaux te motu moko asaelango polémique na réseau sociaux te alors ngai nazalaka hypocrite te la famille totika hypocrisie ngai nazalaka hypocrite te donc bavideo wana ebimi tomoni ata bakuki moko tafiotoli mbanga ata na live moko mpona aloba likambo wana mais soki ezalaki en faveur ya motu mosusu ata mishu nde boyaka kopelisana na likambo nde botombolaka soki ezalaki ka ye moto asalaki likambo wana tonga tomona injustice ya réseau sociaux ya babakuki awa ndenge balinga bapelisa moto batomboli likambo wana bamatisi yango na hauteur mais ya Naomi mokili nyonso efandi kimia alors toboyaki mpe te ezalaki opinion na ye ce qui fait oyo esali susu mabe makasi babengi yo pour la deuxième fois pour na tournage olobi okoya te donc olakisi fasi ke okoya te na SB wana makambo no eza plus important oza na batournage no eza plus important na faveur ya bato ya Belleville déjà so olobaki yango ke ozoprépare terrain no mpo ke pa Belleville Linda abengaki yo bozalaki na belle conférence na Belleville oyebi makambo nazoloba très bien alors ngai na ye na au nom de SB kosala na yo te oluka tio toluka place moko bokozwa raison okozwa ke yo non basali ngai likambo na longwe te na place ozwa raison wana na ye na kombo SB ma chérie tu es libre donc oza na libre ya okende pa Belleville oza na libre ya okende kotourne pa Belleville parce que mama na bino abandaki kosangisa bino sila bisalo alembi omoni nyonso obima siko na réseau sociaux makelele nyonso obima na réseau sociaux siko après émission nanga après live nanga so bafingi na omi boye bakesila koya lisusu te ngam na oyebisa bino sila koya lisusu te bokomona esu na babétise oyo te parce que alembi kaka buzobe ebimaka na koma mwana moko ayaka tiaka kimia buzobe ebimaka na koma mwana moko ayaka tiaka kimia cette fois-ci sila koya te ngaso na bimi boye na bimi na kombo ya société ya SB Naomi tu es libre de jouer place nyonso oyo olingi oza libre okende place nyonso oyo olingi parce que oza na besoin ya kosala vie na yo carrément loko oza na besoin kosala vie na yo carrément nga na bimi na kombo ya SB nayebi soki tolibere yo tu es libre de faire ta vie tu es libre de partir là où tu es olinga kende sala mosala na yo bonne chance banzela malamu banzela no efungama place oyo omoni ke ekosimbelela yo lokola epasi lomoni koza na kaka epasi lomoni kozobima bien te bazoétouffe yo oza na besoin kone koexploite mosala na yo place mosusu vas-y en paix koluka batio te koluka bamabulu te parce que oyebi Naomi très bien combien de fois nga na protégeant na vie oza consciente oyebi na protégeant na makambo pele place ofandi wana oyebi ke na bimisa makambo mosusu te mais makambo mosusu oyoka na réseau sociaux ezalaka ya solo nga na bomba oyo na protége oyo kutu mosusu ezalaka na bapreuve nango tu le sais
Alors, on a un combat SB pour la royer, que ma chérie, tu es libre. SB, ça n'a problème na yo te. Mon tout pas ça n'a problème na yo azate. Mon tout pas ça n'a likam na yo azate. En tout cas, cause na capacité te. Pour le bater que oh, capacité te, cause na na capacité te. Cette fois-ci, on te libère, tu es libre de faire ta vie. Ça, pendant vu on a le même nyonso, ko banga na opé le côté pour si la pas ça n'a problème na yo te. Sauf quand il n'a pas bêtise na bino susu. Tout au na silate a royate pour ça maman ba nebele. Bozana ba nae, bazawana, bozana ba bambino, bazawana ba te bele bazawana ba komo na ba webi marate. Soto bito ke pai tozonge pai si la lisu na bana te. Si la lisu na ba comédien te. Si la formé ba comédien ye moko te. Pourquoi? Parce que si la comme travailler na ba communicateur. SB est comme ékiri. SB za lisu société te. Et comme ékiri. Bota la nombre ya bana o Bellevue azana bango. Bellevue azo formé. Mais si la o formé te, boza ko étouffé si la, moye abimisa ki ye, ezate. Ao banga likamuso mse ao banga osa likambwe, ao banga ba comédien, ba nanyo ba communicateur nanga, ekoso pa ba communicateur nanga. Boza lisu together te. Si la okoka lisu kosa makamuna ki ye moko te. Comment muto ko bimo yo loba ngana ye koloba oh non, ya SB mobimba, non. Loba makambu selon opinion na yo. Yo koyo loba te konje SB mombe vanje sanganye tinzinde yo ya koloba. Bobomeli si la musala. Théâtre comme propriété privée. Mouto a joué à côté à côté ko jouer côté ta ko mekate. Si d'accord ta joué à côté elle peut jouer côté. Ba marelen ba jouer à bongo ti. Et bon na tour ba bonbon de komi problème. Nde komi problème. Mutu saka linga longwa na ye, mutu saka lobi a longwe sika, c'est-à-dire ana ba raison na ye, azo bate, ana ba raison o ezo pousser a longwa, ayebi le pourquoi a oloba, mutu to ayebi que priorité na SB et à la michou, alors non mi pa moi si, ye pa olinga te mususu mutu moka konzaka, ye pa olingelo ko ana te, bo comprendre, babilo mususu bo matisa sila bo tiko kitisa sila bo matisa sila ba comédien ba chroniqueur SB bo bebisa musala mams bino bo mwa kwa bozo ya to lobeli bango bino bo sala pona bo gagner ba vie na ba chaîne na bino bo talema mais bo boma nde musala muninga sans le savoir bozo boma musala sila. Et à qui côté. Alors merci na badeko bolandara biso. Merci beaucoup nzamba lola pambola bino. Conseil to pe sakara na ba comédien. Tant ozo jouer sika, luko zala na standard jouer na place nyonso. Jouer place nyonso. Et oza malam ko kanga maka sika moko te. Beaucoup misa bango ba bomba po ba longwa te. Bokanga bango po bazala kara donc yaya vie zo tambola bongo okufi ba remplacer. Obeli opemi olongwe Naomi te mta simbi SB so Naomi alongwe sala bino pasiani ye mta simbi serveur SB te si la bando formé bana linda longa bofingaka linda melelo bokoma sentir manque bokoma sentir absence à linda et ander monande bo santaka ya Naomi soka longwe si réellement que linda obenda e pa Bellevue bo sentir petanga okoma kuna bo sentir Bellevue obo ya comédien te e musala ya ye po jouer ba bengana e bo bengane te. Merci beaucoup bandeko nanga bo partager vidéo, abonnez-vous, commentez, likez, partagez partout, partagez na Facebook, partagez na WhatsApp, partagez na Messenger. En tout cas, je vous aime beaucoup. Maman nanga Madeleine Keita de mon cœur, nzamba pambola yo. Maman nanga maman Yvonne Princesse Allegri, il y a des gros bisous ici kozali. Nzamba lola pambola bien tokutani à la prochaine occasion. Ce qui est sous azongite, bisous, bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua.
Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maïa Peto, Maïa Kimia, Maïa Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maïa Kimia, Yapeta.